Merci partout dans tout le coin du monde. Bino bango bozalaka toujours toujours connecté na Congo Fula Fula. Et na Banque mondiale, l'exemple suivre et ba paradis pardon. Tout le monde a l'étoile, hein? L'étoile, la présentation. Eza nga l'étoile, la première dame de la presse. Donc lelo vraiment lelo babi Congo Fula Fula etomboli soki kofulanga mpo vraiment pene banda awa. Un grand merci, un grand merci vraiment na boss na ngai. Lelo nayambe bino moko ya boyebi bien olobaka bien hein, mama mwana moswahili Safi Mboma na ye mpenza lelo teke topanza par rapport ya banzoto na biso bamama, par rapport ya banzoto na biso basi et pourquoi pas baconseil par rapport kaka ya bafoyer na biso ndenge tokoki kovanda. Donc naza déjà awa na Safi Mboma, mwana moswahili oyo naoloba nde deja mbote mingi, mama Safi. Mbote mama Lea, nasepeli komona yo lolenge oti kobenga nga, nasepeli makasi vraiment. Merci. Toza na yo awa toye vraiment omeka kosolola par rapport bozoleka na bafoyer, bafoyer na biso ezobeba, bafoyer ezozwa baproblème par rapport ya insanité. Bafille bazozala, biso bafille, parce que nga mpe naza fille, tozozala vraiment propre te efandeli na biso na bakiti na bambeto, mais mingimingi mama mwana moswahili, mama Safi Mboma, alobela mingi mbeto. Naza ndo mpenza kote ya mbeto, pesa biso mwa conseil par rapport. Bon, mama Lea, conseil moko oyo nalingi napesa bamama selo, conseil ya mbeto: mwasi ifo oyo excitaka mobali na yo. Ntango oza na kati ya ndako, papa avandi kuna à gauche, à droite, azotala mama, mama alati kuna, alateli ndabo. Ntango azomona yo, donc motema ezosimba te, mposa ya koyamba yo, mposa ya kosimba yo, donc ozobatela libala na yo. Eza lelo mama na yo mama. Eza lelo ke o nde naza boye, nalataka barobe lokwa bamaster. Lelo bamaster bakoma kobala, bazobota. Ebongo yo mutu mobimba boza na mobali na mai ya makila, mpo na nini olataka barobe, bapantalon, bila wana? Sikoyo po soki ake libanda kuna, akokuta batuna bebi, nayoka yango babenga yango batuna bebi, babilamba mokuse. Atake na kati ya ndako, azomona ke mwasi na nga alataka nyonso, namonaka bamapapu, donc quatre kwe nyonso namonaka, moya bima libanda eza te. Nazobeta sete na bamama, na bajeune fille, basi ya mabala. Yango mama Safi Mboma, mwana moswahili, nazobeta sete. Tala kaka, bozomona nga te nalati boye, elobi ke natambola boye te. Nazolakisa bino exemple ndenge nga nalati. Kasi eloko